musicien. Bango ando yambi pena mutasuka. Voilà. Na biso nyonso nde mutasuka pena ya suka. Et puis faut tchango na archive na important mususu. Tango mususu. Exactement c'est quoi? Tolonga na tete mo kolote. Ah, c'est vrai. C'est quoi parce que ça fait kiti mbango. Nga na vona le boka mobali ya nga. OK, d'accord. Na yoka ma solo. Nga yebo solo ça na zoka grand nga ndenga zolo. Teli kambuti. Yoko. Oyo mama ndola. Ouais. Natali kichasa mobimba babe kosalisa ngai mama mokolo nakokufa barishe bakomonana bakokumana na sanduku ya malunga vedete ya Zaire ngai oyo na bomoi nazali kobelela baboyi kosalisa nga mama mokolo nakokufa barishe bakomonana okokundanga na sanduku ya malunga vedete ya Kongo ngai na bomoi nazali kobelela boboyi koyokelanga ya moto kuletu yosalaka komona yo Baïlo Kantouré-Diami, c'est un grand chanteur. Oui. Nalingi Lelo, lui en tant que grand monument de la musique à Congo. Bibliothèque. Il y a Biso Awa en Afrique. Pourquoi le bani pour l'artiste Baïlo Kantouré-Diami. Quand on attend la langue nzembo ba sala nzembo na mboka Congo. Ya yebi. Bota mosala ni ali. Ayana viva. Ayana style na ye. Ayana biki na ye pe tombola. Ayo kosala loko ya ye wala. Et puis azali na éducation oyo penza ya tata na mama balonga ye. Félix Wassé quoi. Lady Amis Manda chante bazali artiste bayaka kotala papa. Et ça tala quoi est-ce que tu es bête ya koya? Oui. Il y a un peu de kamatinga boya kotinga no papa ti atali papa te no to kana restaurant. Abim c'est pas pata biliaka vieliaka. Et comme on a na ndenge nzembo ya yembi wala. Oui. Donc already ba monument ya mboka kata musique bango. Hein? Tant tozoloba non tout à la capete. Tant ozokumisa mbwa na ngaza mbango mingi hein. Akendeki na chasse. Est-ce qu'il y a un nyama? Bakumisa mbwa oyo aleki mboloko na mbango. Batongo bango. Au vert de toujours par ici. Quelle est ta réaction à chaud? Il y a la chance on a bien écouté que bozo filmer tout mais il y a la chance il y a au na rabango pour yoka rabango commentaire était na bandi boyoka na sala na loba toujours lemso yoka na lobi na kubele la simaro masi ya yebisa yo maloba oya pasantu za ko lakisa kulutu na kimusika kuna 8000 km ba yebisika comme avait habité mais il y a même si on kuna athieu il y a déjà signal ya olobate kulutu ngazande na ligne ya yo ya asakola kaka ngana banze bebele na olobela mutumo ove yoka ka makanisi lokola parti mo vers le ban éviter na zone moto na bolenge ya lingi ya sal économie yoka bien asal akoma mobange a changer de makanisi alingi ali ya falanga na ye nyoso abomba noki etikala na ba oyo bamonaki pasité basaka falanga. C'est-à-dire moto ya bolinge yo jeune tango zokola on a ambition non exactement qui la fona sala boina ko mpe moto to bandaku le bino fona bomba moi misol mais on a raisonnement à vie tant moto ngakoli a changé ma case par rapport à ma cambazo monde d'ailleurs ça la magaba tatebeli batambongo alinga kufate balopa millions batu bakamu nazana bana mais pour amoni lokola passion ya mona ki poizo biloko nyonso bana bazo sakana on mituka bandako soki moto mo azoland eza très profond pour nous expliquer bana bien on était héritage tala bat nyonso ba héritage eloko ba baby sa biloko na seconde ma groupe wana ezo sala wana
ce qui papa a été motarota la mafuta a été motarota kaka pelisa kaka pelisa donc quand on a bon il y a le bon na on a peu motarota na on peut malamuté tika kaka na quand même le capital il y a Yokaka profondeur nini ya mbuta muntu akwa kokende amikomisi mobange na lero azali nano elenge banzemoni bimaso na 69 so na 70 debisute mais a pesibisu no somayele ke te so osali kotsaba no classe po kombo ya le tombe continue biloko nyonso simaro maso ya kotika atikeli bino certes mais bozala nango na zoyango bien po aziongo na passe alors beau bébé c'est un côté na seconde donc ils ont ils ont belé na goloba mais on est jamais moko kako ils kanganga na bomona merci beaucoup et puis danga na sala on sur na sala exactement merci beaucoup Rediam ici d'être passé totika la peine papa tout sur la non bilo bon ba kangana nga kutu na sur la question te na tout no soute te ngaka na tala na yoka kaya voilà na yoka ndinga zoluba na zolandi mai tanga lo mais tout le monde ba question solo mais ah ba question le côté là Polingo ipo nanga yonde wanga na motema uma oyifi nanga yokanga amen commence la malamu na matoli nanga na landaka même ba chanson religieuse etondi wana donc moto yazo sa mosani kitoko redi ça mosa kitoko mais on peut amitié na côté na yebe itali merci papa merci beaucoup à Rediam ici chers téléspectateurs on va ensemble avec vous découvrir c'était un concert, c'était en plein Paris avec un artiste et c'est parmi les chansons qui ont fait en sorte que Papa Lutumba Simaro aujourd'hui grand poète atikala immortalisé pour Tilelo Nzembwana et Betakato kuna papa moi mituna sur chango tomekana oyeba composa kango ndegini ayembelaki nani. C'est cette chanson que nous allons suivre ensemble avec vous, chers téléspectateurs, et nous nous retrouvons tout à l'heure. Nzembo oyo meme basango bateyaka na église na nzembo oyo na maloba wana ke bombamba ino na misi okolela masumu na yo kende basukolo maboko na obenite bana bazali aba biso bazali bacompositeur eza na mwa basekre mpe mwa ebele na mosala na biso nzembo wana ezali ya ndeko moko asengaki anyokomaki na bolingo oyebi soko olomi loso na bilanga na yo okozwa kaka loso pundu okozwa kaka pundu mais soko olomi bolingo okozwa mpenza bolingo te okozwa bolingo soko ozwi chance okozwa ba déception donc bolingo yali pasi koluka yango lokola moto kuta koluka diama ausufri nete mais yo koluka bolingo bolingo za pasi bonde yango wana omwana na kati wana bongana tiaki mungu ya asengaki nzembo ngana tiaki maluba esika nalobi par exemple ke soki mpe mokolo mosusu obuki fleur rose na elanga atako motema na yango enuna kobwaka nano yango te ntango mosusu na elanga wana fleur asuka yango wana na saison wana fleur asuka yango wana elingi koloba ntango mosusu mobali nzambe atindelaki yo ezali ngai me ntango yo obebisi komi kolela nakendaka tozalaka délégation tokendaki na Braza kolela kulote na ngai Célestin Kuka tozalaki baartiste ebele mokonzi moko ayalaki wana apekisi batia caméra alobi na ngai papa Simaro ozokisa motema na ngai na nzembo obenite mayo yemba wana lelo esalama epa na ngai alors tuna tokendaki na baverkiste tokendaki bato apresse bazalaki banie alors abandi koyembela ngai obenite so ondire ye moto asalaki yango donc ndenge na ba redi azali awa toala basekre ebele na kati yango so tolobi ke toyembala nzembo nyonso ya biso moko me
le baka li kamomba na bala bana le baka li kamomba na bala moko ba nini ba li kamomba na bala no sikoyo papa mingi ya artiste pe bazona lo banani tomoni pe Montana sala penzembo yemba nzembo mo répétera maloba organique ba artiste bazai bini na ya génération lelo mingi ezaka papa Lutumba yoka lero yoka ndenga na zo peta nkuta na bango to misusu bayaka te ezalaka ndenge nini relation za nango na ba jeune pe ba yesi na yo par rapport à ma musique menga na papate naza tata bana soko mwana yembi liloba moko peut-être parce que moto bande ba proverbe en tout cas na nzembo na Congo ya ngai so na linga subu kuluto lobaki mwana mokolo lopango afutela mbala liboso na yoka ngwe pana yo so bat musuba yebi yango ba yoka ngo avant ngai moto loba nkolo lopango et puis tout mona nkolo lopango afutela na mona kana ndeko les airs na amibela ka bongo na pe na yoka pe yulo mabiala na nzembo ne moko boy nzembo ne bimina 71 on a été que la succès nzembo lança dia tout le koko azali na Bruxelles yango wana na li felo bisengo bizalité crée na moya laki mwana nkolo lopango afutela kate bon chaque de le balanga za Valentina alors pendant que yandela motuna na yo ngana za papa okoboya mwana po azolela oboka alonge mwana na yo te akotikela toujours mwana na yo mais tu veux que longa yali ko longa mais loko yali nde bayebaka ke wana za papa wana koko ndenge baninga mosusu basalaka yo yebaki ke redi akoya kusala ngana yebaki redi akoya kusala mission non azakoleka na kaka ndenge aleka l'habitude waze kwa sala kango manda chanta sala kango na kamata mwana nga ope nini JDT hein il faut bayebaka wana zali papa aza koko soko na komi wana je suis la Bible je suis mais soko na biki na zali pasteur parce que na nkoma et comment même na ben oui oyebi ke soko lelo oza maçon okotonga palais ndako ya roi to ya président osisi mosala ozongi me mokolo yo ozongi obosanaki mbele no ya maçon mokolo ozongi okuta basoda bagarde nga natikaka mbeli na ngai obien nani na ngai yomani aokotokanga te ndako oyo nga moto natonga yango de ozoka te me moto yatongi église soki abosanaki mbeli na ya maçon na église soki ayekoyisa basango ete mbeli na ngai nabosanaki bakobenga na ye ete ya bino merci papa nangi natuna boye papa kala mingi ta ota inutile poto pour des raisons de santé est-ce que yo oza grand monument ya mboka na biso bakonzi ya mboka na biso mpe bakipaka yo mpe batalaka mpe état de santé na yo balandelaka yo mpe parce que lelo mpe ndenge tozali we bato misusu nga nalekaka omona bato bate baokanga photo liboso ya porte na yo po balobaka ke naleka liboso ya mopango Lutumba sena yo donc oza monument na musique ya mboka na biso est-ce que bakonzi mpe batalaka yo bakipaka yo non vraiment naza na esengo il faut pas topima bango oyo wana l'état oyo nawuti mbala oyo président asesungaki ngai bakonzi basalisaka ngai na lopango oyo eza lokola église ndenge nalobi bakonzi oyo baza na bolingo bayaka kotala ngai mokolo oyo kutu kaki abetaki nsima ro akufi navandi kaka wana namoni lopango etondi basoda bakonzi nini bayaka kotala ngai bao baza na bolingo parce que kobosana te soki olingi oyoka mopepe ya nguba tia yango na pano esoki ebiki nguba kana mopepe tona basi soki otia yango na pano koyoka ndenge osala tcha oyo koloba bandeko mosusu bon kola ya zwi na ye soki okamati foto na baninga soki tokamati foto ngai na bailo
photographe ayeli biso papier et photo to ata tokotala bana na banana kotala position ni navandaki nango na photo wana avant atala ngai pe de même na bana kotala est-ce que na bongaki na photo wana wala na tala donc c'est la loi de la nature. D'accord. Donc continuez à juger bangoté. Oui. Merci beaucoup. Mais kasi na sana image mon na la kisayo tant sur rappeler le Cameroun. Vous allez visiter par la première dame de la République, Maman Olivier Kabila. Nalingi total on a eu se rappeler mon kolongo l'air où yo kaka pena que Maman Olivier va franchir porte na yo et ça la garder. Total papa autre dans la image. Mais tout le bas aux amènes. Maman Olivier va franchir porte, il y a le pan la réaction des agriculteurs. Les agriculteurs d'abord les émotions. Première dame a salé une surprise. Na yeba kite kaza ko yepa na ngai. Mais normalement on va moko boye. Sacle. Zakari baba c'est l'honorable. Abenga bi vioza nda ko. Obimate ozoko zo visite moko na bébé. Oui. Na yeba kite kaza di première dame. Après bon maman ni bata sécurité ba ko tano pa tout ça. Après maman aye. Il y a une émotion mingi. Maman wana pona ngai babengaka mama sociale Willy to balata kuna na États-Unis ata na Chine première dame nini akende kotala artiste na ndako na ye bino bakomisa nguti première dame nini akende kotala artiste na ndako na ye ndenge mama odiva asali pana asala pana apesi na d'abord bokumu esengo mingi nakoko bakisa so sawa na witi hôpital na witi mbalo merci la première dame na ngambu kuna maman Antoinette ça sont des ayokaki nazo bela atindeleki na ye ayebisa ngai ke ye mpe azoleka mais yebisa kulutu tala ngai mama wana aza na ntina mpona bona bapona biso baartiste parce que asala ngo kaka na ngai te ayambaki mpe bandeko mosusu donc toza na fiere ya kozala na première dame lokola mama Olive c'est vrai ayambaki ngai apesa vraiment nazalaki na émotion mpona le quartier ebukami awa ayeli ngai biloko ya kolia atuni mama nkelani ayaki na Paris mpona maladi na ye abengi ye alobi ngai na ye mpona ya kolia fufu na pondu yo oza te toseki nzambe asunga ye apesa ye nzoto makasi aza nano elenge alors aza na ntina mpona biso bacongolais franchement. Merci beaucoup. Papa Lutumba, ochotanga kombo ya mama Kelani awa batu bayoka bayemba mama Kelani na kasi batikala tamsu komona ete okolimbisa biso soko oyebaki te mais alobaki mpe na kati ya émission. Ah bon? Alobaki okolandango elongo na batelespectateur nsima ya maloba na ye okoyebisa biso soki esali yo ndenge nini. Chers téléspectateurs, ensemble avec vous, nous allons encore découvrir cette image surprise. Ngai kobo na ngai mama Kelani Lutumba Hélène na botami na Kitambo le 4 août 50 là na utu ko fêter 67e anniversaire na ngai ya mbotama na ngai ngi utu le ka awa na Congo nena veko ya na zaranga mingi na Europe on a soins médicaux na ngai wana yeki mo vacances pe kota la famille pe kota la santé pe ya papa nde yango na profiter pe na fêter anniversaire na ngai yango sila ikoleka libala eza elanga ya nzubi donc latelango sapato ya makasi pote nzube etuba yo te omoni ke libala eza na parcours molai donc il faut de patience
mpona kovanda na kati ya libala wana redi ya misi ayemba nzembo ya libala nasi boyiba conseil eza oyo redi ya misi ayemba na kati ya nzembo wana so boyoki nzembo wana boyoka nini yango libala nanisi eza ndenge wana oyebi ke libala koswa na kati ya libala eza œuvre ya satan satan atantaka na ndenge ebele mpona kodétruire eloko oyo esangani eloko oyo elingani donc satan aza toujours prêt ya kotia mabunga na kati ya libala wana donc koswana eza œuvre ya satan donc satan nde adétruisaka mabala mingi donc yango fo tosala attention na kati ya mabala na biso kanda ezali mopaya yango nde mopaya na ndako ya moto koumela te parce que oumeli baqualifie na bakombo ebele ke tala kuti ye wana akokende mokolo lini tala ye wana lokoso tala ye wana azosilisa biloko na biso na kati ya ndako donc soki mopaya na kati ya ndako ya moto sala ozonga noki mpo bamema yo bapesa bakombo ebele te bapesa yo te ke ye lokoso oyo wana azali flatteur donc bamema na bakombo ebele donc faut faire attention na place wana okende ndako ya moto sala mbango okende kanda yango wana eza mopaya ememaka moto na makambo ebele mopaya yango wana mopaya na kati ya ndako ya moto faut koyeba ndenge nini ozalela me sala noki okende yango wana en tout cas papa naza koloba no mo ya lelo oyo ndenge naza na banda na ngai wana bazopose nga baquestion donc oyebaka nga nali mwasi na yo mpe na kotegelaka mwasi na yo omata okita nazaka pembeni na yo naza mwasi na yo te makolo nzambe akokabola biso donc zalaka na motema wana ke mwasi na nga nkelene helene aza ma femme légitime tokotira na ye te liwa te makolo nzambe akokabola biso moto ya mokili akokabola biso jamais nous serons toujours là et je suis fier de toi mon chéri, je t'aime beaucoup. Bisous. Merci. Papa, comment le bêtiment, pourquoi? Ah mais maloba ya kitoko soki ewuti na moninga il faut se délater. Et ça le bon esengo wana aza mwasi na ngai ce n'est pas parce que les gens dans la télévision wana aza mwasi nzambe akomela ngai ebele bambula tosalinga na ye mokolo moko te toswana très rare mokolo moko te toswana kasi moko alobi yango wana œuvre ya satan mokolo moko te toswana azali mwasi oyo ayebi ngai bonga nabengaka ye mama na moya bota ngai en tout cas soki mbebeka ozala na kati ya libala ewuti mpa na ngai eke nasengaki toujours pardon aza mwasi oyo ayebi ngai c'est comme si azalaki mokolo nzambe akocreye ngai ayebi ndere nini akoloba na ngai likambo ayebi ndere nini akokosenga ngai eloko ayebi eloko nini likambo eloko nini akosala mpo ngai na sepela franchement papa Lutumba oza facile ya kovanda na ye pamba boye te baartiste mosusu badeklare oza makambo makasi oza na logique mingi oza motu moko oza un peu trop dur ndenge tokobenganaka na belge ozalaka na bizali lokwa motu wana fimbo na liboka yo okoloba nini ya likambo wana non oyebi nabotama bongo mais soki okanda ekomi ya mabe soki bakoma otonga yango ntango okomi pembeni osala liboma libala ya ye eloka bate mbale oyebi mama wana akoriganga likambo moko aprofite naloba yango lelo na télévision nkongo soki ngai yaki na mwa retard baretard sedi ba 2h 3h du matin nabeti porte ya chambre alors aye afungoli nga porte alobi na ngai papa soki mbala nsima oye ofungoli ka porte okoti kero na musaka nga parce ngai nasi nalalaki yo ye sikoyo ningo banda kolala
ano ete ya ngai na biso koye na yo oza artiste oti concert ou pas baningi ocontrôle yo te mais ofungoli ka porte okoti place no na mbeto oyebisi kolalaka c'est une leçon et ngai mpe nakoma koteya bato. Merci papa. Kasi nalingi sikoyo yana maloba ebele oyemba ye na kati ya banzembo na yo bato bamitunaka elobaka nini nalingaki eutaka apa na nga te mais euta mpe na batelespectateur donc bato batalaka yo bambula na bambula toponi teke bazalaka mikolo to bazalaka banike toponi génération nyonso nana mposa oyoka ndenge balobi orépondre bango moko tozaka 4-5 questions c'est longtemps na biso orépondre tokolanda question ya liboso. Salut Papa Lutumba, notre monument vivant, Papa Nabiso, Oyo ya Boanya, Yoza Lola dictionnaire, Oya Biso, Bilenge, Tozo ya Lelo, Tokoto Akatang, surtout pour toi, Tozo appelle sagesse. Papa, Koko Langai, Nazala Motuna Moronga Moana, Yo, Ranzemboyo, et ça langa moi, Elengi, Mana Sosola Rateli Kamo, Yema, Kati Papa Lutumba, Oyema Boyoloba. Na botama na sukeli na kangate mino na zuna mokila nzamba ko boy na sala na zuna mokila nzamba ta ko boy na sala nini nkoi atika moto azokisi ete elingo lobani papa nga mwana na zwate ya no lelo po na sosola uko répondre oui merci mwana na botama na sukeli na kangaite mino na zuna mokila ta ekatani na sala nini tobotamaka na suki na nzoto ya mama elingi oloba libota na yo famille na yo famille na yo soko balingi yo te ebongo baninga yo zwi na mokili baninga lingi oloba mino ekatanaka ebukanaka batiaka baprotège ata yango elingi yo te bongo nasala nini donc suki alingi oloba famille na yo wana na nzoto ya mama tobotamaka na suki mino toyaka zwaka libanda soko mwana basanza soko mwana nga bimina mino te mais nkoya atikaka moto azokisi ye te c'est vrai boningo ya na pasi moko eleki ata mwana nanga fere ayembaki ke pasi na nga lokola moto baswi ye na mino ya pasi ya mino ya somo aloko bosana bandeko mosusu mpo babosana likambo dali kuna nalobaki ekoleka na télévision ekoleka na bango lokola bilili ya télévision wapi moyenga na bosana c'est dit que pasi wana tona etikalaka libela na kati na bongo nakanisi mwana tokoko na yanoli na motuna na yo. D'accord papa tokoleka su na moto mibale ye mpe aza na motuna nde po makambo oyemba tellement ebele tona posa tolanda mpe ye toyoka. Ouais, moi c'est Junior Dias, on est marre de la presse. Congo Bravo. Nalingaki juste na tout na Papa Lutumba question pour y a stage ya ba musicien nyos batikala. Na yoka na nzembo ne moko loba il est difficile d'être aimé que d'aimer. Na biso ba jeune ya lelo to se retrouver te na bolingo. Tuningi to ba Papa Lutumba. Il a kisi ni sisi wana. Pesa biso réponse. Merci. Voilà na banza ezaki na Obénite. Introduction à Obénite. Oui. Moi, il est difficile d'être aimé que d'aimer. Tant que tu la base, il y a est-ce que vous allez sûr qu'il y a Bolingayo? Donc, il est difficile d'être aimé que d'aimer. Est-ce qu'il y a Bolingayo? Autant on peut Bolingani. Est-ce que niveau ya Bolingo? Ils ont des gens qui ont des gens qui ont des gens nakanisi madame maman kila ndo lobana libale ezali elanga ya nzube elata sapato ya makasi po ozoka te po mboloko oyo azongaka na elanga aliaki bobi po aliaki biloko kitoko ye wana akangamaka na motambo ya bachasseur mwana donc bolingo eza na pasi moko kondima te mais nzambe talobaki to bana na paradis foto ezalaka mibale ya difficile baninga yo ndenge yo lingi. Nous continuons à la mituna ya bana biso. Tokoleka sur na tuna mususu.
Papa Lutumba na ngina yeba place yo koma fleur rose wana okoma ke fleur rose eza tango to ko bwaka yango te tango mususu nde eza ya suka sikoyo explication nango eza nini na ngana yeba na yeba ka ngoto ngaki oloba nini eza nini ya on a cinq explications on expliquer biso ce que eza nini. Oui maman, na kanisa na utako limbola ngo tout à l'heure que soki mokolo mosusu buki fleur rose atako motema fleur rose wana enuna kobwaka nano yango te peut-être yango wana ya suka etikalaki na saison wana bini elanga wana mingi mpona bino basi. Antoine ayaki lobi oyambi ye me olambi ye tout ça on négligé ye Alphonse aye ndenge moko na kati na bango zoyeba te nani o nzambe aponela yo po asalisa yo etango bango bake peut-être operdre pe chance na yo oyo akei wana azali parmi bato nzambe aponelaka yo bavanda na yo bosala libota kino mokolo nzambe akabola bino. Ma base maman ozwi yano na yo. Exactement. Tozo continuer ma base ozo lembate. Non, allons-y. Tolanda som Tumba. Izangai Christian Ngoi. Papa Lutumba na lingana na tuno question oyoyo. Oloba keno kokende liboso eza kokoma te. Mais ça na batu musu bakenda liboso pe bakoma. Omona te que quelque part on dirait c'est compliqué boy Papa Lutumba. Question na nga yango wana. Te kokende liboso eza kokoma te ezali na nzembo na nga moko fuye ezali te. Mais na loba boye na nzembo mbila ayemba soko olingi kokende mosika te so olingi okende mbango okende yo moko mais soko olingi okende mosika kende na baninga. Ok. Tozomona yango pressé pe bala musu pe pressé pe kaka. Donc soko olingi kokende mbango kende no yo moko parce que olingi mbango mais si olingi okoma mosika kende na baninga ndimo na so okoma quelque part okoi pe mesali yo mais baninga wana okende bango basalisa yo mais yo kendeki mbango okendeki yo moko pa okoi motamoni te otaza témoin te. Mais wani akukoma liboso ngai te wani utaka na bino ba jeune. Mais na likambango na moni o corriger ngo pe. Donc nous allons suivre encore une autre réaction et puis tu les caper une étape mususu parce que awa ndebo message toujours nous allons faire découvrir bino bomba ma à travers émission parce que dans la bibliothèque de musique à Congo et puis papa babenga ko bibliothèque quoi. Bon, nakanisi soko na nzembo nanga moko papa wemba yembaki alobaki boye bakumbaka barchive te ata omeli wakasedi ata omeli loboko et surtout pas bibliothèque mais nazali bibliothèque te mabombani maye nzambe atia na bongo na ngai nazali artiste lelo na likabo nzambe apesa ngai te yango nakosala mpo na société na biso bible mais soki otali banzembo na ngai na likabo nzambe apesa ngai okotrouve ke papa sengola ateyaki boye parce que nzembo eza nini wili nzembo ezali biso mpo na société ntango osala nzembo ngai nasalaka banzembo na ngai nasala censure ngai moko na banzembo na ngai liloba boye nakoyemba eske eza na place ekote ya société bon soki bajeunesse batuni ngai lokola bana bakomotuna ngai baquestion soki batuni ngai yano nini nakopesa bango donc nazali bible nazali dictionnaire naza pasteur. Papa tolanda sur question mosusu. Merci vraiment pour la parole. Naibige naza liboso ya ngana obenga e Koko. Koko Lutumba fona longola pena lineti. Po ba lobi mayele ndeza repa na yo. Lisese moko Koko Lutumba loba ke po émission eza vrai. Rappelez ne bara vérité yango. Que mutu nyonso suka pemba za sage. Est-ce que mutu nyonso za na suka pemba na mutu za sage? Elo nene bango na pona yoka yango pa na Koko Lutumba. Merci à Kokonayo Igo Sente Katafumba. Autrement dit, 4 fois champion. Oui, 4 fois champion.
sagesse eza na mpe moto akola te sagesse ekoya na age na yo esika makambo ya famille yali oza na sagesse ya kobongisa likambo wana soki ezali ya kobeba. C'est comme batunaki peut-être je crois que confirme tatunaki yango moto ya libandena moto asuki ya pembe nani mokolo ezali difficile sagesse babotamaka na yango parce que même bandeko bakende na université badwi mateya wana te sagesse soki ozali sage obotama na yango na intelligence okota na classe donc on a gagné à l'Ikabanzambe. Merci. Papa Lutumba, la ligne dans Salomon surprise manqué. Parce que les gens ont un événement mon coup, il est quand même mon canal, il ça vient de chasser. Ce total événement, dans le bâti, on fait en septembre. On se rappelle mon colon. Oh. ezali événement monene na vie na ngai musical fezala mwana na ngai Yves Kambala moto organisaki anniversaire wana alors ezalaki réussite kosaka nango te parce que na kati ya nani nayebi te soki oza na baimage yango esika dernier concert ya Rochero awa na Congo. Parce que tant que la société concert on a qui à Cuba. Après Cuba à Beli. Et dernier concert OP Rochero a yebisaka batu ba image na kanisa zali. Kenga Rochero motabete langa guitare na liboso Simaro Lutumba oyo. Et na kati wana komona image ya suka ya papa Wendo. Kutu na lobi na ye papa uyaki pana nini ya kubenga ka Lutumba. Habite fana ya azotambola même basimbaki ye. Alors Yves Kambala asala histoire moko mpona ngai ya makasi cassette wana epesa ngai voyage ya monene na Cameroun epai ya fanatike na ngai moko David Mkoto. nakendaki na orchestre mobimba abenga na ndako na bati video wana ye na mwasi ne kobina mosala tosalaka ezali yango bana baleki na bana bakeba c'est bakeba na ndenge nini na mwa bosoto bakotiaka na banzembo donc tata wana aza vivant lelo aza DG ya Camtel kola ba société na biso ya nani ya oui na était lelo aza pembe na ngai. Voilà, kasi na représenté le Kobeti Masona et les surprise et sous-souté, les spectateurs au monde. Azali on est ça. Abunga kalanga mona ke souté. Kasi au monde les jours. Ah d'accord. To ba ki ba te spectateurs ba mona événement wana ba mona moto ya saila jo. Te asala mosala kitoko. Voilà. Aza Okota de Yves Kambala. Yves Kambala. Merci. Oui. Moto na Boigna. Kota. La surprise. Voilà. Yves Kambala. Ba commission mingi. Ba bi événement wana ezaki mama na événement idée wana mutela kiwapi. En tout cas eza na commission Nzambe d'abord pour la disponibilité na ye. L'idée bandi wapi l'idée bandi naza na Norvège na bengi Jesse Maro pour tout ça l'émission moko kuna direct pa benga na radio moko ya Norvège pour passer la hommage pour na madilo to kufa beti masolo wana na la période wana na esi surtout na misala to sala ba wenge ba jeune kaka to bosani ba kulutu Nasuka, comme tout a toujours, aux autres, moi, c'est mon côté, est-ce que ni. Tout ça, moi, tu es bien à ma cessé, tu es bien à ma proverbe. Nabi que Bandai Michel, Bandai Gaka, pour ça, que non, Toyo Kakai, pour Aolimbola, Mingeza, ma proverbe. Natuni, papa, poto Kabwana Sikoyo, Togolo Banini. Ah, oui, bon.
non seulement que bino bokomi ko négliger biso et tout abi mwana ozana fungola ya ndako na ngai soki olingi ofungoli ngai soki mpe olingi okangi ngai alors etravaillaki nga makasi azovanda na Paris nazongi na Paris nazokanisa kaka na bite malobo oyo alobi na ngai eza makasi na bengi esima na bite naza koya anniversaire na eza na date tel to organiser eloko moko abi yo kaka ya kaka yo kaka afungoli banzela nyonso tu na nde tosalaki événement wana avec appui ya Willy Tafa na Pointe bato nyonso bapesi motema bamanda chante babite baye sans condition bambili ya belle na bengi malaje auti poto abite likambo ya vie tokoya kaka chacun boye sans mangwana ye événement ezali kitoko parce que déjà fête ezaki monene par rapport na liloba ya vie liloba na ye déjà ezaki nganga abi non zwa fungola yango ye mo muto apesa yenga fungola d'accord fungola yango mpe fungwama makambo ye mpe ye mo muto to rekaye bafungola c'est-à-dire que ye moko nde azaki inspirateur ya masolo nyonso tu biso tolandela yango kaka merci monima eza ye merci yango efo tokende kaka 80 ans kala te il faut elo mosusu toorganiser na concept mosusu lelo esala mpe malamu mingi donc mpe ye moko mpe yebisangaki no eloko wana elesi mpe bato ebele comment tel chante tel mais bachanta lutumba nde na plateau moko bato babanda ochanta lutumba kala eza bamanda chante mais bato mosusu mpe bakoya na idée wana mpe bacontinue nango ekomi bon mingimingi ekomaka bango basu mpe bato fe mais bon tout ça essentiel ke bato balia na mosala donc exactement merci Kambala tozana papa donc la grande surprise qui peut au monde en tout minga heureusement aller à premier tout le monde est moi kala bakongo bana baboyi ngangu bakaba kisalu bakaba siri nzamba akaba mayele akaba pe musala et yango les akina maboko na ye d'accord autant musala yali kamobe étoile nanga na ye kutanaki concert wana elesa ngai et même on a binde kwana ya Cameroun il est là elesa kangai abenga ngai à travers kaka monaka vidéo wana habite simare faya tokendeki na Willy Tafa na équipe mobimba en tout cas Willy Tafa toujours on appelle son mot de Gozali papa toujours la question Gozali voilà pour permettre que nous avons biso ifambala biso et puis on va se retrouver justement après monument vivant de la musique congolaise papa nane sengo makasi lelo pona tuno motuna oyo sinazwi libaku oyo. Alors, certains, babengakayo, dictionnaire. Pour les autres, aux pasteurs. Et encore pour aller plus loin, il y a ceux-là qui disent que aux Bible. Alors, nous surtout oyo, na masesina makam oyo salaka, makam so oyo olobela biso na no to ebite. Yo pona yo, papa Lutumba Simaro, aux nani. Puisque na habitant côté lui qui aux pasteur, aux dictionnaire, aux Bible, mais na yo mo ceux que fan yo tel maramio surtout yo le barayo zanan. Merci beaucoup, encore longue vie à vous papa Lutumba Simaro, c'est Alain Ndele. Merci votre fils. Moi na sepela na mituna na yo. Nazali peintre à société. Peintre à société. Peintre à société. Oyebi sokotuni à l'Académie des Beaux-Arts. Les grands artistes bazakuna bamanaka kotia passer la table banaka d'abord la couleur noire et puis il y a bakisama et la manaka na lota na lota na kanisa na ba couleur et tout ça donc on a allé peindre la société naza na musala onzanda pesanga mission nzamba pesanga inateya mabala na jaka ba visite mutindo ba couple même ba jeune ba koko na ngai oya kutuna ngai moko jeune moko kutuna ngai dernièrement une jeune fille papa tala fiancé ngo nanga na zui tala boy na pesa qui réponse soki ezali yayo kanga motema soko pe ezali ba yote nzambe akolakisa yo kozala précité autant ozotanga makambo na ye est-ce que yo moko ni sosuli est-ce que vous êtes propre
liboso ya papa yo moko ndimiki afutelako bandako me komona na ekomi très rare bon ça va na bacouple balekaka awa napesaka bango toli na ndenge na mosala nzambe atenda ngai. D'accord. nazali peintre ya société. Merci beaucoup peintre ya société papa, mais nana posa pe moi bato oyo baza ya génération na balo. Oui. Nana posa mutu moko ya awa pe pembeni awa pembeni na yo. Oui. Aza pe muninga na yo. Oyeba ngai malamu. Ya papa Léon. Papa Léon. Posa na pembeni awa. Obe na moni oza pembeni na papa Léon. Mais nga sikoyo na kotuna mutu na moko yo po yoka. Ndenge bokutana na ye, ndenge bozalaka na ye, ndenge bofandaka na ye. Eloko nini yango yakanga bana yo. Yona papa Léon pota. Ya za kino papa Léon. Mbote yango na pesi. Bof. Obenge nani? Te wana ba code. Voilà, papa Léon. Depuis où est bana papa Léon? Komisiri nga yo alobi oza kinoa. Nalingi pe osurprendre papa, na likambo moko aloba na yo. Na masese na ye oyo okanga pe eteya yo okosurprendre na mokolo ya lelo. Epe eloba eloba moko mpo na ye papa. Na liboso otuna ngai ndenge nini nayebi ye. C'est ça. Nayebi ye bino. Nazalaki na moninga na ngai moko. Tokolaki na ye tosalaki politique na ye omoni pesa artiste obera afrique oyo etilize na mokonzi. Ok. Topandaki na ye Patrice Mvula Bolongo. Ozalaki na ndeko na biso moko mwasi elenge. Donc ye aza kobenga biso yaya. Ye ngai na ndeko na ye wana mobali tozalaki. Alors poète na banzembo na ye kitoko na ye ayokota ya koyoka bakomi bakamarade. Donc soki akoti na famille ya moninga na ngai, famille wana mpe ya ngai nakobenga naye beau-frère. Wana tobenga naka beau-frère. Ok, likambo okala pale. Masese na ye ezali ebele, nakoki kosala discrimination te. Ngai nayebi te ye azali na intuition pe azali na inspiration. Manso alobaka wana moto etumbaka elanga te, merci bapesi na voix, merci surtout wana merci bapesi napasi ngai mpe bato nasalisa merci bapesanga yambwa wana nde voilà na retour na papa Léon tozonga wa. Merci beaucoup papa Léon mbingo rendre biso na kanisi bana yolo basepeli. Ah oui. Bankolo yolo. Bon. Merci beaucoup papa Léon. Merci. Donc voilà papa. Yango likambango nde balobaka mopaya zoba mai ekufela mbwa kampa ya motamela yango lisesango oyokango ti tunaka te kasi yango wana na tuni oyoka lisesango nayokaka yango interpelaka yo soki balobi ke mai ekufela mbwa kaka mopaya motamelaka yango c'est parce que mopaya mpe atunaki te bato moko bakendaki na fete bakomi bakuti fete kuti esili sadi baye retard benuka kolia pesi esili mais comme mpe bazalaki mwa bato moko important na kati akati invitation yango badebriaka mwa loso na mwa nini tusa comme basani esilaki bakamati ye misuni ya soso bati yango na se bongo loso na likolo bato yango bataki bango mibale mama wana ye aservir bango azongi na ye bango mpe baki na nzala sikoyo ndenge mosusu abi boni pa bakilongo na yo toyeba mpe biso biso loso yapamba kaka boye yabi non nayebi famille na ngai ezila okomona bango awa basakanaka te tokolia mwa minute eleki kaka moninga na babi tuna te abengi mama serve bango mama tokolia loso ngo ya pamba yabi te papa misuni eza na se ya loso kuna ngobalola
baloli bamoni misuni alabi omoni ye abina tunaka tango nyonso tunaka donc moto amela mai yango mpo atunaka te soki atunaki bato aputaki na mboka alingaki amela mai yango te tozokende na surprise asuka kaka yo mpe oke jazz yango bana oke plutôt excusez oza mpe na bachanteuse oyo ti wana parce que obimisi mpe ebele baartiste mais naza na motu moko alingaka yo mpe mingi kombo na ye monde achante aza koya apesa mpe mbote no wana mwana na ngai mwana na ngai ayemba na crise de confiance parti wana aloba yemba koyembela bino na kanisi parce que manda chance merci beaucoup ok banane manda chance ah mais non ils ont cadeau te à mérite en tout cas donc ayemba bi na nini na crise de confiance parti miso yebaka kolula selongi kasi akoka komona mabe ya moto oyo kolula te nayakende epai na yo kolukande bolingo na balinde kosongana tongolo na lokola mwana moke mokolo yo kokumba ngai kuna na mboka na yo ya basanto elanga kaka mongongo na ngai nakoka koyebisa sheriki nalingaki ye nakolinga ye mpe nakolinga ye kaka papa Lutumba ye azali surprise na ye na génération oyo ya olenge muzika na bajeune lelo eza mpe ye mpena aza parmi bato bainterpreta mingi batimi en tout cas natenaki vraiment lelo mpe bokutana en pleine émission na ngai merci beaucoup donc apesa o mpe losako ndenge apesa na barespect ebele merci beaucoup comme moment d'achat d'être passé na sepe makasi yoza na programme ya concert déjà nde toosala émission boye lobi biso to tozala kuna nzela ya kinkolo epai na njili kinkolo te ok na njili na bibwa te to na njili na njili merci beaucoup kumu tozala na njili un petit mot bon moi ezali plaisir ya mpona nga na sepo tosalinga parce que biso lobengaka be simaro monument vivant et lelo na moi ya lelo même tozomona nani ya kobima simaro na pays tozomona nanti ntango mosu mpe na botami te parce que makambo simaro asali na pays même bapaster ti lelo papa simaro masiya makambo asali même bateyi ti lelo bazoteya na niveau wana même pas parce que papa simaro ateyi kaka bible te ateyi na mokili moni à l'époque nzembo lokola affaire tikoala yokama te eza kuna sambelaka liboso ya komela ata mwa nkoko ebimi na nzembo oyo bato babengi ya mokili mais tala ndenge te omoni donc mpo na biso tozalaka fiere nazalaki ya kolala na otaki baproduction nayaki ya kolemba moye te nayoki manager na ye wili tafara abi na nga papa aza na posa na oyo ya donc nasali même pas 20 minutes yango na koti yango mais vraiment donc nzambe azala na ye abatela ye abatela famille ye mobimba e mboka etalaka mpe ye parce que na mboka toza na baphénomène mais ye aza parmi baphénomène oyo yakata mboko kongo yango mona yemba muno mona mona zaka na buru yeke mais yemba merci beaucoup Koumouman Dachot merci beaucoup allez nous allons concert à dimanche récite chers téléspectateurs nous allons chuter par là mais on va appeler la chanteuse qui va venir tout à l'heure Yende Moutou atika likonga na ngani salama na studio papa yo kisinga lobi yo kande baba kisinga musimdoni oui yo kande baba ki Willy Musheni yoga ndenge babwaki docteur Jeff Njadi le tetanga na bima oyo ekomi somo chanteuse na biso kokota rapidement papa est-ce que gratara na somo kwangu nasala public plaisir na nasalaka mais eza ndenge nayaki lobi te nzoto esi elembi kolemba mpona maladi mpona kikolu to te mais mpona maladi oyembaka nini okozwa ye wapi nagami nini je ne sais pas est-ce que je saurais faire ça kopesaka bakoro yemba toke nayebisaki yo nazalaki koyebisa yo papa nsima na nga okotanga basi okopepama ebale na maboko okotanga suki na yo ya moto yo wana efasi yo wana otulinga nazali kotala
nsima na ngai baleki mitano ya pembe ya moindo ya moke ya monene ya mokuse ya molai bamindele bametiola kutu koloba te Kinshasa mboka monene bakomine tuku mibale na mine chaque commune ozali na mwasi komine nyonso ozali na mwana ya suka kuta azali na nsimwa mwasi ya libala oyo azali na motema lokola ngai okozwa ye wapi ye. C'est tout. Merci. Ben papa, merci. D'accord papa, donc il a rechuté, on a mis Kassana, tout le monde on a tiré le maloba. Oui, monsieur l'artiste est belé. Nani aza parmi ba kombo ko tangela nga lelo, tangela nga tama 5 kombo ya bateau. Nde baloba na français, les gens qui te manquent, les voix qui te manquent. Na mokolo lelo. Oui, ba chanter ba yembi mingi na banzembo nanga. Kobanda na ba fait Mojos Molamba Joseph Kwame Vicky Longomba. Et surtout nsima baza ebele. Mais pas trop loin na kopese ya na motu na yo. Il y a des chanteurs. Les chanteurs zali moto ya bongisaka nzembo. Pe akobisa nzembo. Mukonima na ladi ayembi titre nzembo na yema na kozwa ye wapi. Moni texte na ye azopesa toli. Nzembo na ye na mobali ya bina yebisaki yo. Nazalaki koyebisa yo okotanga suki na yo ya moto yo wana lelo otuli basi nyonso babendani. Donc bachanteur bali papa soko na atangi namonaki otiaki o benite mais moi nakola chanteur okola madilu non ba bachanteur ozo koyemba ozo kama ozo mona ma pinzoli na nani Carlito c'est pas le soko na monde nini dans l'événement Carlito a salaka na Carlito sona mta kosoma na saka etazo susana kisasa o na trena kabatune na botama bongo te na botama na kosote na botana na patience bazila katango ya ngai batoka sama ngwana ko witi kusola nani na Beatrice na mazalaki nzembo ya yemba lelo soko ya 30 ans e bali azayiri na lambi yango lisusu pepe kale kutukolobate malage mokolo na kiko yokisa nzembo ya tesama bokule na famille bokule na matonge famille ezolela noti mawa donc bachanteur bazana oyo bayemba nzembo nanga baza ebele nzembo lokola ver kase nazobeta mariage ya feu bimi na intercontinental frankwaki na poto naki na guitare mama moko akobina na piste alongwe aye kokanga na nzoto abi papa Simaru, pourquoi obie soirée na ngai? Oui, maman a tout compris. Non, il fallait pas obéir dans un bon attendre dans un essai. Cela veut dire que ça souvenir na yemo na kati na marbe na katonze. Alors alors faut là les rois na Carlito azali alors. La chanteur bali hein. Tu vois la bena tanga na ba jeune ba banso ba papa tanga sote panen. Mais la génération besoin de chanteur. Besoin c'est la belle histoire na bango. Soko tali mwana lokola fere fali na école ya wera wera ni seba jeune mingi ba ko prier ba mwese penza bazali bangonde bazotika na mokumba oyo mengai sona bi fate na komi lelo photo passeport c'est des photos passeport oyebi yango ozomona kaka wa mais na makolo oyebi te donc makolo yebebi mais bongo na ngai yali chanteur adebisaka nzembo mpe abongisaka nzembo bo chanteur soko moto lokola sa mangwana donc soki ayembi nzembo na yo au départ ozali sûr ke nzembo ezobonga nayembaki na affaire na Chentemba donc ozomona ke bon ngai na sona réponse ya mwana wana kana zali bibliothèque nakomona mabe te soki bana baza kosala
na ka musique lokola faute commerçant fallait asala on a un album ne ambaloyo elinyo lo bakena sala ka musala kitoko nde bana bazolula so na musala kitoko te alors bango pe balinga ke batika musala ya kitoko oyo bana ya bakoya sima na bango balanda musala na bango bazosala musala kitoko mais nabetaka sete na esika moko wana oyebi mpasi ya sete mpo moto makasi na ye yango na babetaka marteau ntango nyonso mpo akota libaya. Ah oui, donc balonga na nzela wana nzembo yali mateya ntango ovandi na baboti na yo ntango bakangi biso na nzembo ya Elena ngai na Franco na bajoski tokendaki makala bajuste basambisaki biso bati kasete wana tozovanda balobi na toyoka balobi na Franco Franco mama azali kuna na bosobolo mama mbo tonobenga ya toyoka ensemble nani nzembo yo mwana ne osali Franco no boko sala bongo te abia bo tokosala bongo te parce que mama ya yo alors ba mama baninga bayoka salito yo yembi na nzembo. Voilà pourquoi tokutaka boloko pendant 28 jours et même Kofi na je sarba kotaka na boloko na makala ikola de lobapamba et tout en la yango donc lelo censure eza soute bonangela loba boy bana balimi sangala bakoko ba sama sana maman kitoko me ba landa nzelo bisto de kaki et peut perdre identité na bisote rumba toujours ba rumba ya bisote mais to comme ko bima moi mingi oyebi solo masanga ezali songi de funda rake moto aza solara belaki masanga mingi bana sola masanga donc yolo ba ke tango zo sala boye ekotinda bato baloba donc les autres musala yotika boko na bango. Merci beaucoup. Mais basimba ngo kitoko beaux artistes bazaba nza mosusu mabula ka mwana oyo autaki toucher power comme ça na bana zoka Bernadette ya utuma loba wana héritier utuma loba Bernadette ngabe voilà un bon compositeur abi bolingata ko yita na gambelezo mo na te Bernadette ozawapi. Alors, je suis artiste, je suis grand compositeur, mais dans un tout ça. Écoutez, à partir de là, on a un studio, surtout tout le monde un studio. D'accord. Merci beaucoup, papa. Pour Kabana Boité, pour Tiga Boité, laissez ce feu ça. Tiga, une question, mon téléspectateurs, bon, Tiga, ma réponse, non répondre par rapport à l'Église là, l'émission qu'on a. Pourquoi tu as besoin de ces non, mais c'est la ganatina, il y a une place dans le ils ont le bouton au pays, il a été dans la veste d'ailleurs, après on a place dans le parce que nous avons les bâtons surtout, même c'est dit, nous avons coupé qui en route, la cour va être et là on a conseillé à Kaka, le peuple congolais, tout le monde. Tout la bomoko na bolingo wana tokokende musika et tokozonga la place na biso même na bango artiste nazali contre ba couper de qualité mais il y a eu un moment na yebike na mboka moko anatanga kombote na conseil des ministres ba pikisaki ndombolo oyo ba wera basalaki tango eza ko souffler Afrique ningani alors basali zuwa côté non et beta sur la radio na bisote mais ça que le lien de na biso et so pe biso le loyo so comme moi na yo comme on lien na le pango voisin et pas na yo nous aller côté. Merci beaucoup chers téléspectateurs, cette émission passe tous les samedis à partir de 21h40 en rediffusion tous les lundis à partir de 16h. Donc, chers téléspectateurs, merci beaucoup à toutes ces personnes. Non, il fallait pardon, émission Bano Keyali. Bano Kebetaka chaque jeudi, la Yolono, la Camina numéro 24. Chaque jeudi.
bandeko baye vacances bauti epai na epai oyo mosusu bayebi kobina bakoya donc botuna te ekenda wapi non bauti na Angola mikolo epai ya fanatique na nga na Christo Ngunza bauti osala succès makasi nakomisi nzambe nga kuto nazalaki te mais nani koyebisa bino alors nakopesa mbote mingi mpo na ngai nakanisi ndeko ya braza wana ndeka kopesa naza mwana meme na kati ya nzambe na ye ayemba nerombongwa alors oui voilà. Ok, merci Papa Lutumba. Non mais nabosani mpe mwana na ngai te Maria Paplina mwana papa Simaro. Ok, merci beaucoup Papa. Excellence Alfred Opimba, na maman Charlotte mère ya Château. Donc Bana Braza. Merci beaucoup Yawali, conseiller Paul Ngoulou, Jean-Claude Kenaka, Roland Iboulier, Armand Boka, Zino, Alain Ejata. Alain Ejata, Banaoke Kishasa, donc Fondation Lutumba, président Guy Tita, donc Tinta, donc